Juma, ebimi na monoko na ngai te, ebimi na monoko ya moto na yo. Loba nanu, mama, mbote. Mbote na yo, mama. Olimbisi nga ndenge nabengi yo Paka Juma. Mama, Paka Juma wana oza koloba, Paka Juma wana eza kaka kombo. Moto na moto aza na ndenge na ye azalaka na Paka Juma wana. Loba, mama, Nzambe akoyoka yo. Nakoloba boye, mama, papa ayi mokolo nga mpe nalobaki mpe na ndenge ya mabe te, namonaki yango mpe mabe te. Mama na ngai, papa ayi mokolo, papa ayi mpaka, ngai komwana moke, nasala koboni, mama, nalala obe boye, navanda obe boye, ndako boye monene boye, eloko te, navanda obe boye, kaka kolia, kaka kolia, atako yo moko mama. Nga mpe namonaki yango mabe te. Yango nabengaki ye, nayebisi ye: yaka te, okonte ngai, po papa na yo eloko te, nzoto te, mosala te, eloko te, ayebi eloko te, kaka obema nzaka, kaka obema nzaka. Nasala koboni, mama o? Yango nalobaki ete nakende libanda te, naluka libanda te, naza nakwa kaka mwana oyo ya ye abanda kosunga ngai, nakopesa ye bafalanga. Papa na ye mpe apesaka ye eloko te, kaka ngai nakokwa falanga, nayi kopesa ye, nakokwa falanga, nayi kopesa ye. Ye mwana azali makasi, papa eloko te. Navanda obe bongo, mama, atako yo moko, ngai nayi mwana moke, nasala koboni o? Etumba ye, bokoyoka likambo oyo, bikamba tokoyokamaka, bokoyoka likambo oyo, bandeko babolingi, boyoki, alobi polele: batata e, batata mpela, boyoki o, batata mpela, bokoyoka. Mwasi ya bato alobi vérité. Mama na ngai. Bana Nzambe, na suki ti boyoki mama oyo akende gauche droite te. Sikoyo falanga oyo opesaka mwana ne oyo, mama, e falanga oyo tata na kopesaka yo nde yo kopesa mwana, mpo ye apesaka mwana falanga te. Mama, papa apesaka mwana falanga te, eloko te. Mwana mpe ngai naa kosunga ye, ngai naa kopesa ye falanga. Mwana akosala nga malamu na butu moko, akosala nga mbala be mine, mitano. Ah, nasala koboni oyo? Nga mpe na mutu te, papa makasi te, ngako nasala boni, atako yo moko? Etumba ye. Yango nga nalobi te nakuwa kaka mwana oyo ya ye abanda kosunga ngai na ndako. Nasali mabe te, moye nakende libanda te. Papa aye kokuta ngai na mwana, ah, apakata ye, akei na ye. Ah, nasala koboni? Natikali na ye, aye kosunga ngai, aye kosala ngai malamu mbala mine, mbala mitano. Papa obe kotyanga misapi, kotyanga manzaka, nasala koboni, atako yo moko? Naloba te, ngai kokoba, ata kokoba aliaka potopoto, abotaka bana te, aye kokuwa bana, azo kolamba, kolia potopoto, aye kobota bana, ngai kokaka boye, navanda kaka boye, nga atako yo moko, mama, basalaka bongo? Yango nalobi te nakende mosika te, nakuwa kaka oyo ya ye abanda kosala nga, kokwanza ngai, kosala nga malamu te, mama na ngai te, bongo te, mama. Yoka, mama, yoka, mama, omeli mwa masanga, toboni mama omeli mwa. Mama, nalobi boye, toboyi te. Est-ce okoyebake mwana na mwana tata wana nde likambo Bible oza na kati ya libungi ti obebisi mwana wana ti na yo moko na mwana wana, surtout mwana wana abebi ti mwana ya mobali oyo ya yo, eh? Yo lingo batata na depuis azwaki yo, mama, ayaki kosimba te. Mama, akosimba te, kosimba malonga te, obe misapi, obe misapi, nakotonda misapi, mama na ngai, obe kaka misapi. Yango namoni te nakende mosika te, nakuwa kaka oyo aye. Ntango aye kokuta ngai, apakati, akei, mpo ayebi ete makasi ezali te, eloko te. Nasala koboni? Nga na moto te, nga mpe namoni mabe te, namonaki mabe te, mama. Nakende libanda te, nakwa kaka ye asunga ngai, mpo ete ngai mpe naza mpe moto te. Mama, naloba te, nalela te. Nzambe kaka ayokela biso mawa, alimbisa biso mama, po te nga pe naza pe moto mama. Malgre nakomela masanga, yo moko oyebi masanga. Ntango omeli masanga, oye na ndako, eloko eloko te, olala be bongo, ovanda be bongo mama, atako yo moko. Okio etumba ye o mwana mwasi, bandeko ba bolingo, ane polele polele mama e. Papa akaba, papa. Ebongo ye aboyaki tata wana te po alingi nalanda ye wapi? Namona ye wapi? Mboka ye monene, nakeluka ye wapi? Aboyaki tata wana te. Ntango mingi tata wana aza tembeleke te, ke mofalaki atika ye alinga mobali mosusu, okende kozwa mwana na ye. Mama mwasi na Nzambe, Marie de Jésus akotuna, alobi e, ntango yo omonaki tata wana akotelema te mpo mwana oyo ya mwana na yo bomi ye te, sengelaki obima okende ozwa nde mobali mosusu libanda. Eloko nini etindaki oyo alaka wana yo kwa kaka mwana na ye? Mama, posa te nakobima libanda, nakokende ndenge nini? Nga na ye na mutu, namoni ke ye aza makasi, aza na nzoto be ya kitoko, ayi kosala nga kitoko, nakokende te. Mama, mama e, malembe, oza likolo ya ngomba, bakoko mokili mobimba. Bongisa maloba. Nalobi boye, yo ozo comprendre te. Mwasi na Nzambe, Marie de Jésus alobi eya mabe te. Na place okwa mwana na ye, il afalaki yo zwa nde moto mosusu libanda, parce que soki natali bie, yo ovandelaki tata na nde falanga na ye, mpo falanga akopesa nde okopesa mwana mobali oyo. Okoka kotika tata na te, mpo ata aza tebeleke te kebe me ana falanga, mais esengelaki oprotéger mwana mobali na yo, ozwa ye te, okende keno libanda nde okende komeli no bamasangano, osali makambo moko esi, après ozongi te, olie ozwa mwana ya tata wana. Nde eloko mwasi na Nzambe amona pasi. Mama, nayoki yo. Mama, nayoki yo. Lelo oyo toyi koloba boye nde tomati na ngomba boye. Nzambe alimbisa biso mama. Ayokela biso mawa, mpo papa aluki luki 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 lokola tokomi na Nzambe ya bikamwa mama. Nzambe ayokela biso mawa mama, alimbisa biso, toye na Nzambe ya bikamwa mama. Amen, amen mama, amen, nasepeli. Amen, mama. Sikoyo Nzambe akolimbisa bango, bakokabwana to bakocontinuer makambo bazosala wana? Bongo tata wana sikoyo, bakoluka ye to bakoluka ye te? Parce que oyo abomi, ndenge eza boye, abomi mwana mobali oyo, mwana oyo aza mwana na yo mama. Yo obomi ye nde koboma, osali ye eloko ya malonga te. Obomi mwana wana nde koboma. Sikoyo boloko osengi bolimbisi, bokokabwana to bokocontinuer kosala makambo na bino bozosala wana? Mama, Nzambe ayokela biso mawa mama, Nzambe ayokela biso mawa. Mwana na ye akende koluka papa na ye. Ngai mpe Nzambe ayokela biso mawa. Ngai mpe nayebi te nyonso kaka mama, yo moto okoloba ndenge tokwei makolo ya Nzambe abikamwa. Toyebi te Nzambe abikamwa akofongola makambo wana nyonso oyo ya demo asali kati na biso. Yo nde ngai na na eloko naloba te mama. Yo nde soki yo sosoli nde yo koloba likambo. So ngai natia makambo na motema to na monoko, osala yango te. Yo moko sosoli ndenge nini na likambo, ndenge mwasi na Nzambe alobi, yo sosoli ndenge nini na ndenge likambo oyo mama, ndenge boye liboso ya Nzambe mpe boyoki maloba na Nzambe, odécider nini? Mama, ngai namoni boye, ngai nakolongwa, nakei epai na biso boye. Me mwana yango mpe mama, mawa mpe lisusu, mpo ngai nde nakendaka koluka mwa mbongo yango, mwa falanga na ye obe kopesa ye. Ye mpe papa apesaka ye eloko te. Me lokola ekomi boye, tomati na ngomba boye, namoni ete Nzambe kaka asunga biso. Ngai nakokende, ye akokende aluka tata na ye, ngai mpe nakozonga kuna na ndako mpe na nakende epai na biso, nabanda kolanda Nzambe ya bikamwa. Amen, amen mama, amen. Marie de Jésus, oyoki mama?